Matondo mingi tokepena lombango penza epai ya mbuta na biso otomoni ya koti mutangana topesio maloba tozali kolobela bongo likambo pena ya bantwa disi beto bantuka Kongo kintwa disi tofetelanda maloba mboka yo mutanganga fongola mikro maloba mboka yo mutangana azali na kokoso tokembango Allo matondo kingi bozoka ngai toyoki yo sikoyo matondo mingi zambala ngali boso na koti na kati ya Kongo dieto pe na sepeli mingi na zopesa yenga na bambuta nyonso na bayo bazoka biso na minito yo pe na lingi na pesa moi il est nanga par rapport à leadership na ki bambuta balobi bapesi ba idée na bongo bapesi ba version na bongo ya leadership eza ya solo donc tout presque a déjà été dit ngana ko bakisaka ke tozana ba leader na ndenge wa mindele bakoma po tozala kati bamboka oyo tozokola quand même makambo oyo ko sesa biso plus tard eza na 6 types de leadership tozala leadership direct c'est-à-dire que mutu oyo azotambusa batu ndenge balobaka au doigt et à l'œil donc aza très direct donc aza kotambusa batu à la baguette tout ça leadership ya chef de file c'est-à-dire que aza mutu moko exemplaire aza mutu moko oyo aza na une certaine force aza mutu oyo azolinga asala makambo nyonso ya kitoko asala makambo na ndenge oyo elongo bani donc tokoko tia fumu kasavubu na kati ya leadership chef de file toza na leader o aza visionnaire celui qui voit loin ozo mona makambo déjà ndenge zokeni o aza na idée oyo azoko bengisa batu nyonso bakota na kati ne mwana Nsemi fait partie des leaders visionnaires tout comme Martin Luther King azana moi vision na ye oyo po ete mukulu ezali batu mwino na mindele bako kosangana po ete mukili ko tambola kitoko donc ne mwana Nsemi to je na kati ya cadre ba leader visionnaire to wana ba leader o baza ba leader collaboratif donc ye eloko zo compter na nous ezali équipe ozo compter na nous ezali ensemble donc ezana nous yete en tant qu'individu eza yete tozo ko imposer mo makamne lokola leadership direct mais ye aligné te bino nyonso bo évoluer ensemble bino nyonso boko ko comme na but na bino pour être ezala résultat moko boye o bat nyonso bako sepela nzela moko alors besoin de leadership participatif oyo ezali mutu oyo azana capacité ya kozala lokola wa ko tshaba nyonso d'accord azana capacité ya ko convaincre batu po ete batu no bako adhérer na idée moko boye azana capacité ya ko convaincre batu ba participer pour un événement moko boye donc on va bengo leadership participatif et puis dans le leadership ya suka o mikolo bozoka mingi me o coach aza coach na ngai aza coach na na fitness ou aza coach na na boy donc on les ba leader moko oyo qui croit en vous leader oyo alobi que vous avez la capacité ya kosala likambo songolo mpakala eza leader oyo azoko peso makoki oyo kansa kozana ngote alors kozana ngo donc azo fungula yo moi bongo na yo place yo oyebite ke makama kitoko eza kuna azo peso confiance na katia confiance en toi et grâce à cela Yopé Okomata parce que il a su trouver les mots, il a su trouver la manière et il a su trouver le temps pour être à peso force pour être lobby Yopé Okozala oyako ako bimsa ba qualité na nyonso oyo nzamba pesai wana olkana loba pona poko lilo matondo mbuta na donc si maloba na misa matondo mingi mbuta na biso ngana tokembango epai ya mbuta na biso Riva Paulo maloba mboka yo matondo mi opesa ngai maloba na lingi na pesa mbote na baninga nyonso bazana kati lemvo nzolevo la Kikongo ndevukila est-ce que ndenda vova comme Kikongo Liamboko ntondele nzolevana tete mbote kwa mpangi bakulu bena mumkati kwa radio tuti yambila yao kukimosi yantikila kuna yani mosi
mfumo Sunda onde ya grand frère Anzambi tulanda chibe bakulu bina lubaka lutambula mboti zenu kwa tukidi kwa mono wa mpangi nzole mpevana mboti kwa yani tata nlongi mfumu yani mosi mfumu mwanda nsemi kuna kavuendi kabaka mboti zetu sije nzole luvovele ntomele yangala la kibeni kadi yena ya mfunu wa nene nzole luvovele mama leader mama songe nzila mambo keleka kinkulu keto ntuadisi wakala ye ntansa yankumba ntuadisi yakala ya special kaina diaka wonsu tutimona mulumbu unki ko muntu wabo kilanga ntuadisi kena diaka ye ntansa imosi ko wonsu bankaka betu bakala yetu tulenje vutukila ntsasa yankumbu ya ntuadisi tuvana kibeni yo mfumu ça veut dire que muntangu bankaka tu bakala vuba kuvonge ntuadisi wena kibeni muntu wa special uneikala muntu wa ordinaire ko kulendi kala muntu wa ordinaire kadi munakati kwa mameme mumosi wanata sifena pe bantu bina ba kabena ordinaire ko bantu bina ba ordinaire donc ngey futi kala kulendi kala ordinaire ko donc ntuadisi nduna una muntu mosi una ye parti mosi ndambu mosi ya mpeve ndambu mosi ya muntu lenda tanga mambu ndambu za zonso no ça veut dire que muntu una koka bonsu bavua ki France qui n'est pas limité lenda mona kwanda donc yan lenda vuva mambu mena kala mambu mena kuiza mambu mena meti luta lenda zayamu donc ça veut dire que mu France ba vovanga vo yandi lenda vova mambu mena kuiza ça veut dire certitude yandi zeivo nkango mkinata vo twele munzile mu ndambo enyi mambu mafiti kuiza vo twele kunzile mama mafiti kuiza yandi mona ngakwanda wonsu bakamba odo yanu le vision musi yanda perspectives anda kalendi mona kako kanda diamika ko kafiti mona nkangu wa mvimba kangu ko kadi nkangu wa Kongo wanene wena kangu wa Kongo wanene wena donc kafiti mona manda donc betu kwa ndalu zo kwenda fiti mona mpe fiti kala vision yanda kadi kwa ndalu zo kwenda donc leader for damona mfiti vana yo sasa yante kafiti kala muntu mosi wena ye wazubo kwa wona ye contact za zonse kwa kangu ye kwa bankulu donc bonso tumweni wa mfumo na nsembi yani remplir sa conditions za yingi parce que ba mfumo za unu za kuma mfumo za ordinaire donc donc il est nommé watu lavana il est voté wasu mfumo muntangu ya kinkulu keto mfumo wakala muntu kala solo anga anodini mako kabakala kunsolo anga donc parazarko kaparazar kaleni kala ko muntu taduta kwa no yaka yawo kota na assemblée na biso de commune chef non makamu kama kala ko wunu kiki muntu solo lo mfumo kafeti luka ntangu zaka kafeti luta kutu zi ceremony za yingi kafeti kota munzila za yingi tangu zaka kaka muntu mosi wafilwa kwa bankaka donc tangu zaka ka révélation bantu ba muntu fitukuze vérifier comme mfumo wenu una yenu vakati donc alusosi ko yandi utamona donc ntansa yake mfumu kaina diaka neti kaitu tamona unu ko president de la république basali ba election banini ya mama mindele baiza yetu kama kala una ko kala sala election présidentielle ko election kaza kala ko donc nzole vavo mfumu kafoti kala nduna woti remplir les conditions za kimuntu les conditions za kimwela ya mpeve. Voilà, donc nzole vutu ya kisimba mambu ko donc lu mvene mvutu di mvova va meza kile kanto mfiau kidikibeni mu autorisation do mvene. Merci. Matondo mingi mbuta toleki mbango kuna epa mbuta na biso wa Nzambi akusaba mongongo bongo sima opesa bongo maloba epai yanko sankento aibisa biso penda epai ya uti Ntuadisi negini to yebila ntuadisi biso awa tozalina bikanda tozalina mona ba idéologie la jour tangala l'idéal de Bundu de Mayala écrit par Ntuadisi et mfumo eto
ne mwanda nsemi ne mavoma nkosi mbakala matondo ya mingi na balandi nyonso balanda kabiso na 3w.radiocongodeto.com ya solo ezali ngai wa bino mbuta na bino kailwa nzambi mfuma nanga Kongo nkele mosiku Kongo wenda nda sumika kansi kwendi sumonako nazali na bino kati na tango oyo matondo kwa zimpangi za onsono zeti kutulanda muntango yayi mukatikia Radio Congo Dieto mono weno mbuteno yeti kululanda ngwidi mamonsono lotivova keleka nsamu na yeto nsamu wantu adisi nsamu wantu adisi insamu wambotebeni kadi ponso kwa fulu kikalanga bantu kikalanga mfumu kikalanga ntuadisi yani tuadisa nkangu vananga mambu kwa nkangu tuadisi wowo kafeti monanga kuntuala kafeti zaya bwei ngindu za nkangu zenina diau umamonsono tuvanga ngavanza meme mukatika nzovo kaina ntuadisiko feti monake bana babonsono kabalesa tomadiata bomboteko idina nsamu antuadisi luneti unu mukatikia Radio Congo Dieto tunayekiese yangalala musamu wo mamingi lumeni vova umenditadisa kwa zimpangi mukumakia ntuadisi tuadisi kimakia mbote kadi voka lunaye ntuadisi miamboteko kanele lunanua na mvita lulenda salama onsono ufeti monake mambo maonso kama lesa kwenda bamboteko kadi ntuadisi kamina miamboteko tuadisi umosi kaka ukalanga mutuadisa nsamu mia mionsono miankango bonso bobo tumonanga mpe vo lukubiki di fete vo mafua konso kima lukubika vakalanga mbuta imosi ulutanga kuntuala mutuadisa vo nsamu alufua vo nsamu wa fete walongo kafeti tuadisa mambo momo dina vontuadisi una wambote kafeti vanga luzolo la mbote ba bonso mukatiki alongo vo feti ba feti diabo mbote kadi kyo bantu beti vutuka bantu bobo ba feti natansango za mbote ke kunkinzi tutukidi antuka tutomene dian kinzi wo ukele wa mbote organisation yikele koko yikele ya mbote kadi avant basala kinzi wo basosele ntuadisi wa mbote zeima monsono lenda tuadisa nkangu bwei ba feti vangila maonsono bonso bobo bwene nampe mukatika politike mu maonsono ye muzinzo za nzambi pontuadisi kena muntu amboteko totimona mabundu metifasaka na bantu metifasaka na kadi intuadisi me mabundu kabena kibeni mintuadisi mya sikilako bibandi bizele mukatika mabundu idina totimona ke bantu kabena sikididiko kabeti zaya nkibeti sambi lako idina nsamu antuadisi insamu wambote kibeni luzinati twasonga ngindu kwa zimpangi zeto bato mazaya mulumukia unu volukondolo ntuadisi nduna umonanga kwanda mpasi mubeno tuadisi kafeti mona kya mambu metakuiza nkinde ndavanga kwa nkangu bwei nkangu kavuvele bwei nkangu keti yinda vumvengi diambu didi nkangu siwa yangalala vo nkangu siwa mbela vosi watonda kansi vo ntuadisi wetivanga mambu kivangi kantuadisi wa mboteko lenda kulunata musumbu la kiambi kangu fasakene idina ntuadisi ikima kia mbote matondo ikulufutu didi mikromieno imvutu di mvova kwa beno babonsono bika nkembo watata nzambi mpungo wakala yeno musamweno luzinati mulumbukia unu beno bakulu ikulu kaisi ikulu veni mbote nzolele vovela muunu mulumbukia unu mukikongo pasinlongo zimpangi zetu kutulanda ku Angola kukabinda kukinsasa kutsangano kumatadi bahua kyansamu totivovela yebena kukimpese ikulu veni yenge pambuta beti kutulanda andirect de kimpese yenge kieno samu totivovela wantuadisi tuadisi eto bakongo babonso no tutomenezaya tuadisi una yeto umosi kaka longia Kongo ne makandala bwabu ku diaspora tumenitambula mbute eto sitansoni zeno yani unantuadisi untango yai kukatika diaspora dia onsono beto babonsono tunakunimani tunatuadiswa kwa yani twanwila ibobo sitomona sitosala onsono matuvidi mfuno matondo kwa bakongo babonsono bikalusakumuno labatata bampungu tulendo twasikila mubeno ingeta ikuluvutu didi mikromen
matondo kwa yingi za onsono kangi nkangwa Congo eno za onsono vraiment tolobeli bongo likambo ntwadisi menato yo kasikoyo penza mbuta zeto nkosi yankento ala nuso likambo ya ntwadisi ntwadisi fitilanda ou bien mutu ankakadi yaka fitilanda mudia ntango zozo yetu zantuka Congo ntoto zeto tuzo mvita zozo za mvita mvutula kanda za Congo mutando za nitusu tuzele ndiaka kala kunati nkutuko tuzolele eto za onsono tumasadila za mpeve za mike mambua kasi kintwadisi beto za onso tufeti landa entwadisi yo inki matondo maloba mbota na yo maboga na yepa directeur du bureau politique muta sita nsoni zeno matondo malomboka yo matondo mingi iyenge papa wonso no batuna mulukongolo ulumutia mpila yayi munu kyaki paske temena yeto leader nani leader aza nani leader fo azala ndenge nini tokoki koyeba ke muto penza aza leader ndeko moko alobaki wana ke leader yo moko omisala leader fo bamona yo na capacité na yo na ndenge ozoko mema communauté na yo na ndenge ozoko défendre communauté na yo tango communauté na yo eza na pasi tango communauté na yo eza na ba problème na kati ya Kinshasa na lobaka na République démocratique du Congo na lobaka ngo pona kifanatique te na lobaka ngo ona mwanda mo expérience o toza nango tukutana na bato ebele o ba leader o ba lobaka toza ba leader mais leader na ebite soki mutu moko akoki kopesa ngai yano na mutuna moko naza nango ya mwa muke oyo ayebi mutu o ayeba ni monde mobimba kombo na ye o ayebi yango est-ce que mutu moko akoko yebisa nga o ayebi en tout cas mutu o ayebani mokili mobimba intel wazali leader o ba lobelaka à chaque seconde mutuna pesinga yano na continuer masolo na biso soko boyebite bolobi na ngato yebite na pese yano keba koba mbuta pesa biso yano ya likambo oyo tozali na yango posa toyeba leader ezali nini epe na pesa kile susu likambo ya ba leader oto yoka mboka wana que soit disant Mobutu Eo Kingandi mais qu'est-ce que vraiment un leader doit faire pour son peuple et comment reconnaître ses leaders nazoko ya mituna na yo nyonso bandelaki liboso oyo betelaki marto ata moko na bosani te yango wana natunaki bino yano mutu ayebani mokili mobimba si basitaki ye pe kombo wana na maître Kinsala tango alekaki Jésus-Christ mais soko tuni mutu oyo basambelaka oyo balobaka Yesu azoko ya azana nzela otuna ye papier nini akoma atika soki mutu azana papier wana akoma atika na idéologie na ye oyebisi biso yango Bible wana eza bato ya boloko bato bakoma lettre na Saint Joseph soki na Saint Paul soki na nani na kanisi leader na lobi boye leader otoyebaki ba leader biso tolobela oyo biso leader oyo ase distinguer oyo azokuwela mabele oyo aye o bato batunaki nga mutuna bino bozolo bakaka makamba leader mais alobelaka bakombo ya bato te basungulu pakatani o bakanga bango tout ça mais soki mutu alobi ke tozana besoin de libérer appelé ya biso lelo yo leader o biso to yebi o ngana yebi o apesi nga ba conviction ke ya solo leader azalaka ndenge wana ce n'est pas parce que azande ko nangana lobaka ngo mais ne mwana nsemi soko tali biloko o ya komi cela veut dire que azali sous leader en République démocratique du Congo mais si a dépassé ma frontière parce que lobby mutumoko na mona kayekaka ami na Facebook apesinga ba conseil belé pona makamwa parti na tuni ba conseil wana opesinga vraiment na sepeli na ngoyo za na mbuka nini alobi na ngana za na Haïti bon bongo za école nini o na za ka mutu ya kote wana o za wapo na za na États-Unis mais poni ba conseil opesinga wana alobi makambu nyonso oyo mwana nsemi akomaka nazana yango na tanga kango pe na change na lingaka lisusu nazalaki sango na longwa po tomoni ke mutu wana aye kofungula biso mato ina mitu avec tout ce que j'ai appris na séminaire mais na landi
natangi mikanda wana nakoma nanga mutu ya mwana nsemi. C'est malheur comme conseil ya suka apesaki ngai. C'est malheur na bino bakongo bozoko yiba valeur ya mutu wana mwana nsemi te. Oyo wana ata akufi akokufa lisusu te. Po ngai awa nazali baleki nanga misato si basali doctorat na bango na biloko nyonso oyo mwana nsemi akomaka. Nayebisi ye eske okoki kopesa nga kombo ya bato wana talobi te. Yo continue kaka musala tango tokomona ke vraiment otikali na ligne oyo biso tolingi okokutana na bango, okosola pe na bango, pe ngai na kose organize naza na États-Unis awa, vraiment namona quand même mutu oyo aza responsable politique na beden. Donc comme na melaka masanga te na ke soki nazalaki na kisasa nde na melaki vitalo, mais na kene ko somba sanglia na ngai na melaki vere mobimba kolowana. Donc cela veut dire quoi? Cela veut dire que leader oyo azali ke azoko transmettre ba connaissance oyo azanango et pas la jeunesse. Jeunesse indimiye, population indimiye. Et mutamuntu mwanansemi, l'honorable mwanansemi, azalaka na kanda te plusieurs fois abenga batu na kisasa na restaurant ya Nzolantima pona kosenga pardon chaque fois tango organizaka ba fête na ye pona bato ba monique peut-être na salaki boye asalaka. C'est comme ça na lobaka toujours un leader c'est quelqu'un qui sait d'abord pardonner. Un leader faut la visionnaire comme mwanansemi. Un leader faut défendre communauté na ye d'abord. Kotomona ba leader na mboka wana bazoboma bandeko na ye etali yete azamo consommer etali yete. Alors oza leader ya nini? Un leader il faut d'abord défendre communauté na yo. Un leader faut être exemplaire. O batu oyo bazana biloko oyo nyonso nkaka koma ngana bandi ko regretter na conseil o bapesa ki ngai o ba archive mingi ezalaka kuna na Kinshasa awa na mais en tout cas leader na kati ya Kinshasa wana o leader pona biso ba Congo eza kutu ya ko démontrer te parce que mukolo mususu yene mwanansemi alobi na ngai mbuta sita loba na mutu o alingi kokutana na ngai o atindi yo. Tant que je suis en vie, je n'accepterai jamais que quelqu'un puisse danser au-dessus de la tête ya Mukongo. Tant que nga nazali en vie, nazoko tala, nazana makasi o bakoko bazoko pesa ngai, nakondima lisusu te pe nakondima te mutu abanda kobeta banzango na ye na likolo ya mitu ya peuple Mukongo. Yango wana tozoko senga, il faut chaque province pe bazala na ba leader na bango ya ndenge wana. Msatangu tokene na fédéralisme, mutu na mutu azongi pa na ye, mutu na mutu azobongisa kwe na ye, batu na batu bazala na leader. Nakatanga bazana leader na bango kiungia kumwanza soka lobi batu batelemi. Biso oya biso akomi pe batu basali thèse na oya komi. Ke esengo ya ndenge wana. Mais ba leader mususu bakomaka kaka pona kukumbisa bakonzi o bazana na place. Po bazwa bambongo. Mais ye aza leader pona ko protéger, pona ko guider, pona ko amener peuple na ye na terre promise. Biso tosengaki mabele yangoi alobaki soko tozo défendre mabele, cela veut dire que tozo ko défendre bato nyonso bazana kati ya mabele wana. Soka zoko défendre mabele, cela veut dire que même bato bakanga bakongo nyonso bakanga bango. Azoko défendre bango, ce n'est pas toujours nécessaire à kositaka bakombo mutu sungulu bakanga ye il faut non, mabele na biso soka ezali libéré mutu na mutu akose retrouver na ye. C'est comme muta kinsala lobaki awa na ndenge yo pe lobaki. Ba place na kati ya bundu de mayala ezali nango ebele. Il faut ko sa occasion na mutu na petite parcelle na ye a contribué pour que bisonio soto za la siman longi waza leader na biso na leader na biso ndeye na bandunu bazana bango ya bango boye bikizenga olinga ye teme akomane mpaka. Mais soko tuni bato apalo ba koyebisa yoki akozala candidat aux élections présidentielles. I croire na bango, bazo croire na leader na bango. Na Équateur sikoyo, mutanzala ki wana goyebi azali susu te, aza pa azali na CPI kuna.
Mais pour le moment, il se cherche baza pendant un leader te wakoko telema non. Kuna na côté ya Kivu soki na Kivu kuna soki wapi. Baza na leader na bango oyo asala ka ba théâtre na ye to kutanga komba batute. Mais oya biso nde azoko bundila mabele na biso. Azoko bundila yo na ngai, azoko bundila ntoto na yete, mais azoko bundila yo na ngai. Un leader, c'est quelqu'un qui est visionnaire. Un leader doit être guide. Un leader, azali mutu oyo, ayokaka conseil ya bat. Il y a des leaders et des leaders. Ba mususu, azaka kaba leader, aza populaire, mais ayebi loko alingite. Peuple, pesi nyonso. Mais comme ye moka yebi esika koki umema peuple wana te, avane na ye azosala ba théâtre na ye. Mais du moins, biso tozana leader na biso ne mwa na nsemi, ayebi exactement eloko ye alingi. Et esikanini alingi komema peuple na ye na peuple nyonso. Parce que si le Congo central est libéré, la province nyonso peut vous la libérer, nous aurons un état fédéralisme oye kosala ke batu na batu ba bongisa pa na bango. Comme ça di moins mutu moko te akoya kuna na ngana linga na président, non ça sera des présidents qui règne mais qui ne gouverne pas parce que mutu muna mutu azongi na mabele na ye. Akeko bongisa epa na ye. Yango wana nde mwana nsemi atelemila yango babieka ye azala leader ngana zalaki na ba cérémonie mususu na kala na kisasa mwana nsemi ye wana batondi mwana nsemi atelemi ake na ye bisio ezali kula mu pepe ezalaki ya ba musicien mususu soka kei ba fanatique pe bakena bango surtout soka lobi akoloba na yete ayaki kaka po akoloba te tango azo baluka bato pe batelemi bakena bango. Ce n'est pas que ba yebisaki ngai, moi j'ai assisté beaucoup de réunions comme ça. Leader nde ye wana. Leader nde ye mutu azali songi anzila mutu akomema biso akomema nkango na ye epa nkango elingi kokoma soki nkango ezuba problème fo atelema na yango. Ba leader mususu kaka kotambola partout bazoko boma bandeko na bango. Non, et ça problème na bangote, ils se disent les leaders. Mais yo za leader ya nani? Soko za déjà leader ya communauté na yote. Yo lingo za la leader ya mboka mobimba. Pourquoi za la leader ya mboka mobimba te? Il faut d'abord mboka na yo communauté na yo ba soutenir yo pour que soko comme leader na niveau national, peut-être batu nyonso lukula ndenge mwana nsemi si atelemela mabele ya Congo central. Biso nyonso photos za la simana ye. Sikoyo atelemeli pona batu nyonso ba comprendre po ba si ba comprendre que non mboka wana po ezala développer to kenena liboso to appliquer application tout simplement biso tozoko luka oyo ce qui a été décidé à la conférence nationale et souveraine. C'était décidé que recommande un régime fédéraliste. Batunyo so bayebi un état dans un état de fédération. Tokene na ba fédéralisme. Tozale susu na problème ya kolobate non batu na batu tozonga pa na biso to bongisa ba mboka na biso to bongisa ba province na biso ndenge za awa na poto ndenge za pa nyonso. Donc pona ngai leader il faut atika ba trace ba leader mususu ebele batika ba trace te ba koma eloko te le soko kufi ba ko kaka ko bossa na yo parce que ndenge na lobaki na que son âme se repose en paix. Ndako suki sawana na zongi sila bino micro. Les 8 derniers mois oyo asalaki na kisasa professeur ndeko na ngai Ntoma Nkanza na ebisi professeur opesaki biso honneur oza la première université après indépendance na mboka wana. Mais na âge okomi nango au comité otikeli biso nini parce que batata na yo azalaki adjudant azalaki soda amoni pasi kwa kotizo na classe aussi classe kaka poste oyo okupaki premier ambassadeur na ONU c'est bon mais biso ba Congo professeur otikeli biso nini na makambo nyonso ayebisanga makambo ebele oui donc tous les jours tozali kovanda na ye ti tango na ko tikeli na aéroport pe azonga te akeko kufa ozoko pesa cours na ba mindele c'est bon mais est-ce que vraiment tata na yo na mama na yo mbongo ba futili yo na classe ezali kaka opesaka cours na bapaya tozaki ni biso misatu na mesa maya miso ekitiye po ozali na kati ya mutu na kati ya famille aza na mbongo yo tata oza na mbongo bongo bana na yo bazoko kufa nzala ozosalisa bana mosusu soki ya wapi est-ce que yo oza leader est-ce que yo oza mayele mutu ya kokosa yo oh non
bino boza ba séparatiste bino makamozoko bon mais donc yo c'est bino bolingi mwana nsemi azala lokola bato mususu bazo boma ba ndeko na ye bazo boma baleki na ye azo boma ba famille na ye azo ba kongo alo bakate alo musala ya ki leader ezanini pourquoi to benga ye leader soki bandeko na yo bazo boma bango ozoloba eloko te bato batuninga yo no makambo eleki na Libye bato nyonso balobi yo mutoza bouche autorisé à mwana nsemi olobi eloko te ngame mais bango batelemili makambo wana bongo yo lekaka kuna na bakongo bazo boma bato a life comme ça oyo bazo boma kuna soki na est kuna mais pourquoi batelemila kango mais liwa okufa na masasi okufa na mbeli eza kaka liwa il faut to telemela bato nyonso oyo bazo ko commettre ba acte ya ndenge wana yango wana leader faut atelemana soko likama bapaya olobi soko likama yo moko okangi munoko est-ce que yoza leader faut za la songa nzila. Donc pour le moment vraiment bolim sangai mais pour nangai un leader c'est celui qui protège sa communauté et qui amène sa communauté à la victoire et c'est lui qui défend sa communauté azoko lakisa nzela na communauté na ye. Tozana seul leader na mboka wana en RDC ou avant ici ba jeune azoko te bango comment être en contact avec ses ancêtres. Andeo ya mwana nsemi azate azalite kaka makelele ya pamba leader bakoka pe ko défendre bandeko na bango te kaka bazaba leader yango wana vraiment teme ya lelo ezateme moko ya kitoko eza malamu po batu bayiba ke di moins biso ba Congo tozali susu ba olferente po azolo bake tozaba leader te cela veut dire akomi mungizila azali kinati nkutu nde azoko mona te azoko sala semblant. Mais maintenant, le coup là, si vous télémi, to télémi, photos à la mika, miamboa, les qui là va mosi, si comme on va mosi, plus rien ne sera comme avant un Mukongo, Kalendi, Kaladiaka, Natian Kutu ya Munduko. Vo mweni, vo mundu, eta kukama, vo beno mamumeno kama bakongo, ki Natian Kutu kena. Vo mweni, vo mundu kama beno, no mwana nsemi nzabi savo ba leader ba beno meme beta vonda population ya uba ko bavuva ngoko bako batadidi mais mwana nsemi madi on l'attendait ngai sita na kufinano te muto atindi yo na kene pa na ye na ko kende te tant que ba Congo bazali envahi parce que ngai mwana nsemi tant que je serai en vie, je n'accepterai jamais que quelqu'un puisse danser au-dessus de la tête d'un Congo. Voilà un leader. Bango baya ko yebisa biso baza en leader, baza ba leader en quoi? Ba format ba touté. Oh non, matinée politique ko pesa cour. Est-ce que on est ça? Non, il faut transmettre courage aux anango na puissance aux anango comme ça soko yo zanango te bato batikali ne ba continuer. Donc ngana kanisi ke na kacha RDC bino ba Congo il faut bo sepela bozala na esengo parce que du moins uzana leader o a telemili mabele wana tango zoko telemila mabele wana tina bato bazana boloko azoko défendre bango pour que lobby tozala lisusu minati nkutu ya batute des porteurs de mallettes kanisi matondo mingi soki mutuna mususu ekozala soko besanga lisusu mwa elobana loba mais pona ngai na sukisi wana na pesio eyano kena mona nanga leader te akoma biloko oyo mwana nsemi akomi parce que si est traversé ba frontière quelqu'un azoyebisa yo ke ngai baleki na ngai misatu mubimasi basali doctorat na bango na oyo biloko ndeko na yo azoko koma eza esengo mingi nili ne prophète chez lui mwana nsemi wana tolanda ye tosiamisa ye tozala nsima na ye amema biso po to ede biso nyonso tozala mika membo alekela bamosi sika bana mosi twakula nto twabeto bakongo. Nous sommes pas des séparatistes mais tolingi kaka oyo badesidaki na conférence nationale souveraine. Eza mwana nsemi te na ebite suka azalaki kuna pe na tuna nanu te me balobaki kuna na conférence nationale souveraine il faut un état fédéral. Il faut un état fédéralisme pour bisonio surtout na fédéralisme. Chaque état faut la fédérale, chaque province. C'était décidé déjà to appliquer yango kaka. Pour à la ligne comme ça mutu na mutazonge pa na ye akeko développer pa na ye. Comme ça du moins chaque province est un leader. O eko défendre bandeko na ye. Faut eko défendre na communauté na ye. Comme ça, nous aurons un président qui règne et qui ne gouverne pas comme ça, bah assassinat, bah empoisonnement, bah lukunya, et si là.
matondo mingi nazongisi micro kuna mpova kuna na studio pe ba o nyonso balandi biso soki mutuna ezali naza wana nazokozela soki pe ezate bopesinga maloba na lobi to bolobi olobi olimbuli nanu malamu te beno kaka ngabo abumono ndambo yo yanka ikuluvene yayo matondo mingi. En tout cas tosili biso no sokolanda vraiment conscient kento asiliko manula. Alors na kotuna mutuna epai ya conscient kento ba obazali koloba penzake no biso tozali kondima ki leader wana te puisque leader fala kinde kuna na kingakati akino kanga président Joseph Kabila abimisa libanda ye akimi bakimi Joseph Kabila akomi invisible bakimi siendako alors leader azali bomote yo okoponde batu wana lolenge nini malomboka yo na banzi leader ezali mutu oyo amemaka akula ka batu na ye o bazamba difficulté oyo bazoko loba makambo oyo nyonso na kingakati wana akanisi sinayebisaki yo makambo wana ke biso bakongo d'abord nazobenga bakongo botika koyoka biyoka botika kolanda bilanda mboka oya biso moko bakongo nous sommes les responsables biso moko tuzaba responsable po tokula mboka na biso kaka biso moko soko tozwi courage kuli mboka na biso ba mindele oyo bakolana na bango ba o bazolo bakamaka kingakati wana ekomi ba distraction omuni ba distraction ekomi belé tanto lelo boko sala grève tanto boko sala grève tanto boko loba eza ba distraction biso ba Kongo mena photo se organiser po ba mususu balanda ba utaki ko benga ngai pare lobby mutu moka yebisinga omoni makambo bino bozoko sala biso tango tokotomboka soko toyaki ko envahir bino parce que bino bozoko telemate abenga kinga lisusu abe meto telema ndenge nini mwana nsemisi ya telema kalbi non parce que clé ya démarrage eza pa bino ba Kongo batu balinga te membuta sita soko totali makamo indépendance tango batu balobaka o bino ba Kongo bozolobaka ndenge wana est-ce que bino na bino bokoki ko yokana mais biso sito prouva yango na monde mobimba na lobelaki makambo association ya bakongo awa ezalaki mibale mutanzenza lanu yi mutazaki president metango mbake na reno balobi no photo yokana na bandeko na biso bazana ba fleuve baye balobi non en tout cas biso tolingi soko bolingi to sangana il faut présidence et y a pas mutamutu kasavu mais mutanzenza lobaki ni mais problème ezate soko tozana ba objectif moko mais problème eza wapi akamati présidence mutamutu kasavu aye ba Kongo niso alepo na biso tozo kaka indépendance biso ba mususu te mais tango leader na bango alobi mutamutu kasavu que non il faut to salisa batu pe mususu oyo bafungami nanu misu te na matoi toza bandeko il faut indépendance totale batu nyonso na kati ya bureau politique ya bako balobi mana mavovele mbuta muntu kasavubu mana kaka nzenzalando alobaki teke non parce que nga mutu nazalaki na nga président yo ye wana makambo lobi biso tolinga non beto mfumu kaka leader kaka basalaki tout bakabula biso tozala na 3 provinces divisé pour mieux régner bazo diviser bino baza content tout ça yambala oyo c'est fini donc c'est pour vous dire que même bato baza koloba na biso ke bino pasi nili bomona metangu bakangaki bambuta muntu kasavubu na banzenza lando na bakingotolo na babachikama mais bakangata ekolo moko te kaka bakongo bandimaki pasi po balibere mboka wana bakongo bamonaki pasi po balibere mboka wana ekolo mususu bazoseka bango boyebi kosala ta tonga te sito lobela yango baye na Bruxelles awa bayebisi bango ndeko na bino moko mukongo si bakanga ye nani wana Lumumba siko tozoko citer histoire baleki na biso na bana na biso fo bayeba yango eza mbuta muntu kasavubu mutasengaki ke soki Lumumba azali awa na table ronde te en tout cas makambo wana nga naza kuna na kati te nalingo yoka yango na matoi na nga te bamususu bazalaki wana tika kaka so tozwi indépendance bongo to libere ye alobi
ikeleve Lumumba awa soki eza ya solo soki eza lokuta mais en tout cas bayebisaki bango ke Lumumba makambo wana sali eza makambo akuna polar po azalaki kosala marketing ya polar kokabola bamasanga bambongo ezanga kisi na lobaki yango deja bamanka bamindele bakanisaki ke ye mutaliaki mbongo wana lobi kasa vuvuvo beto ntoto tunalomba mbongo zine sutafuta zo mais kiza alors pourquoi bato bako kanisa ke biso tuza ba séparatiste po nini balobaka yango te yango wana biso moko bato to banda makambo indépendance to lukula si to telemili pe makambo fédéralisme wana tokozonga lisusu simate bokozonga pe lisusu simate mutu moko pe akozo tokozonga lisusu simate jusqu'à ce que to obtenir oyo mwana nsimi atelemini azoko kufela ngana kenaki na makala 2 fois tango azalaki kuna tango na bimima ya miso ekitinga ye makolonio so vimbi mais alobi na ngai koyokela nga mawa te parce que ngai tanke nazoko loba mutu moko te akoki kobinila amatine na mutu ya mukonga azobina na ye jamais mutasi amata ba responsabilité oyo ndimi fotala ye na boloko ndenge akomaki encore awutaki déjà ndenge balobaka bazaki déjà na bateau bakendaka kosambela na qu'est-ce qu'on dit bon bazalaki na bazaki na carême. Voilà, merci. Bazaki na carême, tango bauti na carême kaka balingi bapanzana na bangwale batinili bango basoda 3 semaines mobimba na biloko wana donc le courant bakati mai bakati 350 personnes baza kuna na bana mike ku biloko kolia donc tango bazui wana il était déjà fatigué bamemie na boloko tout ça pour na défendre mabele ya Congo central pe pour na défendre peuple congolais parce que tango tolobaki awa les 7 biso nyonso tokita na balabala pour na bengana régime o eza en place ya Joseph Kabila wana ezalaki pour na batu nyonso ezalaki pour na ka ba Congo te mais batu mususu o basalaka ba théâtre na bango ilomoko monaki makambo basalaki bango ba décréter ba jour morte o ba jour wana batu pe bakufaka il faut laisser les jours mortes aux morts comme batunde basalaka ba théâtre en connivence avec les régimes bazoyo kaka tetisiko bazoko continuer mais l'avenir nous le dira biso totelema na ngui tosikama luvululo awu parce que bankaka basikama ne déjà benayeto siba kutusadisa sto luaka kuna kutuvuidi mfunu to luaka vraiment matondo mingi na yebite soki na répondre na question oyo opposer ngai obi omoni lukula na réveiller yango micro na zongisiliyo matondo mingi nkosanke to motula msuzali sikoyo pona nini penza ba oyo misusu tuzali na bango bandeko na biso babantu kati na colonie de Congo belge pona nini kaka banyokola kabiso po lobaki mikolo lekaki ke ba mosusu bazana bango déjà kutu prêt bazana ba armée na bango ba kadogo boute na bango na afdele bazonga kuna bazalaka kuna mais siko bazali konyokola biso soki bango ba yebi na bango makambo na bazana déjà préparé pe basali ke déjà ba memo mais bazongo nyokola biso na likambu nini ezali jalousie ya mbuta ezali jalousie ya pona mtualisi na biso azali makasi mingi kolega ya bango ou bien ezali likambu nini puisque mboka na mboka zana mtualisi nana matondo mingi nakanisi bon on dirait to bandeko dévier terme na biso mais ça quand même important na yebisaki yo boye bango baza déjà prêt mutu mususu alobaki na ngai soki lelo biso tozoko souffrir bakatange eza faute na yo parce que il fallait biso tozwa déjà indépendance na biso nde tokendeki yango wana d'abord mutuna na yo ozano na réseau mais faut yebaka yango ke babwakelaka mabanga kaka na nzete oyo ebimisaka bamangulu oyo ya kotela po bango bayebi ke biso soko totelemi lukula totelemi boye batu bakozwa basafu ya kolia na bamangulu ya kolia bayebi yango oyo bazoko kosala jalousie pona kotelemela biso bakongo na mwana nsemi eza mingi baminati ya nkutu na bandeko na biso bakongo bamosusu baza na kati wana baminati ya nkutu yango wana tozoko yebisa bango bavutuka munzila beto bawoto notwakala mika myambwa lekila bamosi sikamana bamosi nsindu sulu kama sumu kome votambu didimeka masumu omoni
okoki ko bunga nzela mais okozonga no pe na nzela osengi pardon oye na yo bazala na courage ndenge oyo biso tozwi foko zala na courage olobi te nzela oyo nazaki kolanda oyo nakanisaki eza malamu mais eza nango boye okonfese ozongi na yo na nzela famille na mutu oyo osalaki mabe akolimbisa yo oke kofukama na sango alimbisa yo po osalaki mabe pa mutu non fo kende ko senga pardon na mutu oyo asalaki yo osalaki mabe yende mutu akolimbisa yo yango pe sita asali bango pe basala yango bazonga na nzela soki olobi ke yo okokota na bundu ya mayala tendenge na lobaki ozana parti politique na yo mais alors à partir ya parti politique na yo banda ko défendre mabele oyo ya bakoko na yo bamonela pasi mais soko osali yango te okomi mungizila okomi infiltré okomi kinati ngutu parce que biso tozoloba te ke non biso tokabwane non fédéralisme ezali partout eza mwana nsemi te eza biso bakongo pe avant même biso bakongo réunion esalamaka na 1958 59 na Carter oyo eza ko diriger abako bamusu bazaki deja na Rwanda bango empereur Molopwe kuna na Katanga bazaka na président na bango mais biso bakongo nde biso batutotelemelaki unité wana tolobaki après 10 ans soki toyokani teke bamususu balingi kaka tokabwana bon lere wana tokoyebisa muta muntu kasavubu bango bakanisaki ke peut-être akosala 2 mandats 3 mandats be bako kendika nube mais baye kosala coup d'état donc programme wana yaki suka na nzela donc soko monike batu mususu bayoka kazwa na biso parce que bayebi ke biso ba Congo soko to yokani bato bazalaka ba fainéant kaka koya ko yiba bambongo ya batu ne bangonde batu balingi kolinga tokene na fédéralisme te bango wana bamingizila les envahisseurs bazoboma biso na bakongo kuna bato bazoloba kaka bakamwa libi bongo bato bazoboma kuna na kato na bakongo kuna bato bazoboma kuna na este kuna eza kaka ndenge moko te soko tali ndenge bakataka bango bamitu pourquoi ba monde mobimba batelemaka te pourquoi bato tomonaki na Kisasa wana bakoloba ngana za musicien ngana sali boye mais pourquoi batelemaka makambo eza na kati ya ndako na bino te pourquoi yo lingo loba oza africain bazoboma bato na kati ya ndako na yo okotelemela bango te ozokende otelemela bato oyo baza kuna musika okutuba mususu oyebi te non moi je pense que mutuna na yo eza ya munene mingi me babanga kabiso ba Congo bayebi ke luba mu Congo soki bayokani kaka batelemele likambo bakomakati na suka nyonso wana bazosala eza intimidation bazoka intimider biso me lere wana intimidation wana si eleki deja tokozonga lisusu simate parce que ozana bango esika moko tango bakozwa yo bakomi kukanisela yo bakomi kubanzela yo ozali susu to wana te tango babana ko décider esili makambo wana ya kinati ya nkutu siko biso ba Congo foto zala mika membwa lekela ba musi sika mana ba musi unu ngene ekeska kingi parce que mulana zi video zankaka zolo bezi tatu na lendi betayandi ka vovele deja mambo takasa vuma indépendance ma kuntula ero nationale mu Kikongo wangani na kulukamba vo buke navo nkosi yankendo sitansoni zeno telamane pembeni yenkosi ya mbakala bankaka sibalanda kwa baba na landa sibalanda kwa sibatelema mweni donc na banzi soko monike balinga kabiso te parce que yo zalima yele ba mususu bazalaka complexe soki nazama yele na memi mutu oyo pa mukonzi mukonzi akolinga ye akodécouvrir ye bakopesa ye pouvoir ngata mususu na kozala te ba mususu bazaka na complexe ya ndenge wana meme na ba misala omoni oro biso batu toleka na ba équipe ya football je disais toujours na ba joueur ya vita soki muninga no atibi azana position malamu pesa ye balle parce que soki équipe e gagné eza esengo ya biso nyonso omoni eza esengo pe na bato yo ba mususu ba ye na makolo afuti ticket na ye azana ticket te aye na makolo aye kokota kaka stade na mwa ticket na ye me akozonga makolo me tango équipe ne gagné akoyeba lisusu te ke ayaki na makolo. C'est comme ça, il faut tous alaka, nous devons défendre notre cause derrière Nemo Nansemi comme ça.
tango toko gagner bitumba wana mutu awutaki meme na Selembao na makolo mutu awutaki meme na Kazangulu na makolo omona kozonga na makolo na esengo wana tozana leader mususu te fo yeba yango ke epa ezoko sala ata bozana ye camarade ata bolala kanembeto moko mais mukolo mususu tango bakopesa yeki bokonzi oya ko sutuka kaka si akendeki deja mukolo politicien moko na Belgique Moro, ministre d'État. Aïbsaki Bisso, Abibino ba Congolais, vous en dengue, moi je me suis battu contre Mobutu pour tout faire de protéger Ngunza Karlibo na zakula la panangai. Autant ngana komaki na Belgique na zakuna kutale kuna. Mais mukolo azwaki nomination ya Mobutu, azongi kaka na musala, aye kukuta chambre za vide. Bon, yaka nisa iki ake utala wa, bon azaki quand même mukola yako utala batu na ye. 2-3 jours ayoka kaka ordonnance kwei na Kinshasa a Karlibonde ministre des affaires étrangères. Cela veut dire quoi? Culture wana ezana bato ebele ba Congolais surtout ba kototika makambo wana. Soko zana mutu bozoko vana na ye yo zui espace parce que ndeko na yo azwe musala yebisa ata moninga o bozalaki na yeke mon cher ngai lobi nazo kende parce que grand frère na ngai leki na ngai noko na ngai abengi ngana kende kuzala musala memba ndeko na biso basala kangote mingi basala kangote koyoka kaka si akamati valise na ya kangi ya kei tango wana ndeko na ngai na yebite so isi na répondre na mutuna na me ezande ko banga esala ka bango ezo sala bango me batu mususu bango nyonso te batu mususu babandi ko sepela na ndenge longi akongo songi nzila guide éclairé azoko éclairer batu nyonso aligné dans chaque province pe bazala na ba leader ba telema o ba wela mabele na bango so okena kisasa ndeko na ngai okoyokela bande ko na biso bakutaka na Equateur mawa kote ya nani wana ya Baramoto wana baye ko tonga banda kuwana bazoko ya parce que na Equateur ekufi bazoko vana na Kingabwa bandako ya basake okomona tsoki ba invite ka batu kuna te metala quartier nyonso wana sika ezaki ona tra nyonso batondi wana bona nini eza foti na bango te eza foti ya bandeko na bango ba leader na bango bazoko zwa mbongo Mobutu apesi bango bambongo bayibi bambongo olibaki no tunga mbanda ka basala ba reprendre ata même bilanga oyo ba mindele batika ba flama rien batiki yango ezoko kufa na ba café nyonso koma banzete minene baliga kisasa mena bandeko na bango pe musala ezati babandi kolanda bango na kisasa place kulaya sabungu ezate babana ko lea ko lala na bandako ya basaki me bayoka na bango sonite ba leader na bango yango wana ne biso nde mwana nsemi nkosi ya mbakala kakebe non biso tokoki kolinga makambo wana te il faut towela mabele wana tokende na régime parlementaire na régime fédéralisme pour que un président qui soit à la tête de ce pays, un président qui règne mais qui ne gouverne pas, ndenge moko na bambuko otozali. Matondo mingi na zongi silo micro. Matondo mingi nous avons en tout cas Congo Montango zazi. Je suis to yimi to comprendre que toi d'ici zeto fumo eto ne mwanda nsemi yandi toi d'ici yende mtazali vrai leader oya zali bongo pesa biso makanisi oya zali ko koma yango na kati ya mikanda o nazali na yango awa epi oyo totanga kaler nyonso na mukanda na ye na page 14 ya l'idéal de Bundu Diamayala l'idéal de BDM na deuxième paragraphe a commis qu'il existe deux sortes de politiques sur cette planète Terre. La première, la politique éclairée, la sage politique, la politique divine, qui est consacrée au bien du plus grand nombre et respectueuse des lois de la nature, qui sont l'expression de la volonté du Seigneur à Congo dans la création, dans l'univers. Et la deuxième, la folle politique, autrement dit, la politique de l'homme déchu, qui est toujours guidée par l'égoïsme individuel ou national. C'est la politique des intrigues, des coups bas, du désordre organisé. C'est ça ce que nous ne voulons pas. Quelle est la politique que nous devons faire et à combien on a mukanda ou alingazwa à plus à rejoindre l'idéal ya BDM awatu ya gaga na mutu ya mpuku
mais soki olingi koyeba tozali kosenga bino nyonso boya korejoindre BDM mpo bokoka kocomprendre l'idéal ya Bundu dia Mayala, bocomprendre yango mpo tokoka biso nyonso kokende na eloko oyo ntwadisi eto mfumu eto songi ya nzela mema vwemba nkosi azali komema baye nyonso. Alors kala mingi te tokóma na biso na suka nazali kopase encore napesa 5 minutes na moto nyonso azali na kati na studio na bandi bongo epai na bandaki na mbuta na biso Kinsala nazali kopesa yo 5 minutes na yo okontinue toujours kolobela biso likambo ya ntwadisi na biso ya Bundu dia Mayala. Matondo mingi mbuta matondo na kopesa ngai maloba vraiment biso zaki kitoko mais kaka ndenge na loba kino ne bandele ke sujet yaki nango ezali approprié te na minute oyo parce que to lobi eloko moko te makambo tikali mingi mais que tozali awa toko loba mingi vraiment sujet za munene mingi esenga ki biloko ebele totiki oyo kobomba tobombi mais na kosilisa kana ko compléter mbuta biso mbuta nsoni zetu na motuna yo tuna kiye ke bato balobi longa za wapi bitumba yango yo na nkinga kati bazomona yete abungi akomi invisible na bakisaka ka mbutanzoni zetu o etika tokutala ko mikolo ya posi effectivement les sujets munene makabo yo senga batamiki mbuta ngai tomonya ta Gandhi azalaki prêtre mbuta ba aye madu akimaki kutwa aye koboma na Angleterre Nelson Mandela azalaki prêtre akimaki aye na Angleterre De Gaulle azalaki prêtre ma akimaki se retrouve na Algérie mais alibelaki pemboka ne mwana se ba kimite akende soki na ba continent étranger azaka kana continent na ye na mboka na ye c'est pour vous dire que ba obalukao ne mwana se ba sa neti ne mwana se non ne mwana se ba zana tere paso ko bunda pe ba action so ko monana de ban buta ba yeba ngo ke non ne mwana se est vivant et il est sur terrain, il agit en tant que leader présent. Donc mwana se mi a palanganité mwana se mi abandonné combattre Bundu dia Mayala ezali présent ndeka na utokoba nous sommes pas un parti puissant. Nous sommes un parti et nous ne sommes pas un parti fort. Parce que la force demande l'union comme IDPS, les alliances comme Pareco. Nous sommes alliés de personnes. Mais nous sommes capables d'être 14, de frapper 15 personnes. Tout le monde a une démonstration. Et ceux qui vont rejoindre Bisso, donc ça plus que ça. Mais beaucoup là, tout ça dans le côté Moussoussou, initié côté Moussoussou, ignorant, ne sait pas Koko Seso Kokota. N'a qu'on répond des questions Moussoussou au lobby na Libye. Batuni na Libye kuna ndenge nini longi ayokalite makambo ya Libye. Effectivement, c'est pour vous confirmer davantage que nous sommes un parti puissant, extraterritorial même. Nous ne sommes pas seulement au Congo, nous sommes au-delà de nos frontières pour le bonheur même de l'humanité, une partie de l'humanité de l'Afrique. Parce que tout le bien dit panafricanisme d'avant-garde. C'est tout à fait normal. Ce qui se passe dans la Libye, Baloukan Longi. Et oui, tu plaides pour la race noire. Voilà, la race noire, elle est revendue. Où êtes-vous? C'est une question légitime. C'est une question légitime. Qu'on pose la question à Bundu dia Mayala, on est mon mais tu es où? Mais voilà l'Afrique. Parce que Bundu dia Mayala est allé parti africanisme d'avant-garde. Ce n'est pas seulement le Congo central. Moi, encore le Congo dans son ensemble. Mais au-delà même des frontières. Il faut que au-delà. Il y a frontières. C'est tout à fait normal, Mbouta. Na Libye batuna, Loga Congo, à Lobinini. Mais batuni on a battu sous-souté. Mais pourquoi batuni on a ba démocrate, na ba socialiste, na ba état de droit. Batuni on a moto, obino bolubi keno, ya za tribaliste. Mais tribu n'a commis la Libye. Voilà une fois davantage. Donc, les arguments qui prouvent que nous sommes puissants et nous sommes un parti politique d'avenir. Parce que nous allons même au-delà des frontières. Ken Angola, Ken Brazzaville. Vous trouverez Bundia Congo, Bundia Mayala, l'idéologie de Nemwana Semi, comment, na Jamaïque, kuna. Talaba comme France CFA, n'engesoko toka na ba pays Afrique du Nord, c'est pas Nemwana Semi, c'est l'idéologie qui est là. Talaba au baza initié le kola Batabundia Congo, Batabundia Mayala, na Afrique du Nord. Mais Nemwana Semi n'est pas là. Mais c'est pour vous dire que l'idéologie est partout Moutanangaï. Donc nous sommes dans une bonne voie. Les Congolais vraiment bon rejoindre biso. Ezali kamba Congo te. Ezali kamba Congo te. Ezali kamba biso bana Congo, bana Afrika. Oba teka na Libye kuna baba Congo te. Tala bocholi,
tala humiliation moto mwinda komi koteka malisusu vraiment qui s'attendait à ça mais ne moi laisse balobaka biloko yembuta na ngai qu'un jour je crée qu'il y ait une génocide généralisé dans le Congo central mais ezakut na Congo central tout le monde yango une partie de génocide na Congo central mais génocide généralisé na Libye ba bateau ezoko kweya bibembe na bamai bato bazoko tekama na bana na mokongo mama na mwana batekiye à ciel ouvert à robinet ouvert na 21e siècle sous le soleil mais ne mona seba loba biloko yo azo bangela ngo abangela kango déjà et ça au-delà des frontières mbuta ngai donc c'est tout à fait normal na yaki na compléter mutuna yo tuna kina mbuta sita na landio avec bokebi na ya compléter a lobi kitoko nangaka na compléter wana makaboze bela ko lobana yo mbuta mutuna ya sijo ye na ngweza munene trop c'est qui un leader et makaboze belé mais peut-être mikoleza belé ngana suka mpona au profina 5 pe bolimbisi ko beta mwambela ke bandeko ya France to kutana vraiment janvier to bongisa ba sanduku na biso to kutana na France tokuta na le 25 oyo erate parce que mbotansoni zetu azana Allemagne yango moni erataki to a journée yango mais ça les hommes qui déjà donc to futaki déjà mais li kambote mbongo na tem to kusala to mela to tambula li suite ce qui to lia sous bombote donc janvier to ko honorer mbuta na biso Kasavubu vraiment bobonga makana bino bambuta partout bozali to zala liboke ebele na France. C'est un message à Mbouta Kisala Mbouta Basamba où ils allaient bongo chargé à propagande politique tout c'est la nomination zoko ya to kusami komba ba responsabilité biso moko et to kusami komba otinasuka mato domingi Mbouta ngai vraiment boya ebele na France kobanda 1er janvier to kopesa bino do 4 janvier de to kusala pe to ko introniser Mbouta na biso Kasavubu pe to koloba otuzanango to kobimisa bikanda obiso tuzanango et pe bino pe boluka ka po mikanda imisa to luka aba buta bolimise ndenge na kanyo maloba mukembuta tozo luka mukanda o bino pe boluka o ya 30 juin tangu mbuta Kasavubu kende ki basinyaki na ba Belge mukanda wana ezalaki papa nyangenda mais tangu ba Belge saki na Équateur pa mobuta piéger ye atili ye poison mukanda na mobuta atumba yango et puis mbuta kufaka na poison mais akenda kufa na Belgique na avion Sibé boyi masolo to kota musima mukanda emi balé oh, ils ont réuni Salamaki na Centre Église Kimbangiste pendant 7 jours avec les représentants du Congo et Saki Mobutu, représentant du Congo Centre Zaki Mbuta Thomas Kanza parce que Mbuta Kasavubu bakufaki déjà na représentant ya Belgique Zaki Yemoko Roi atinaki délégué na ye ba mindele ba mikanda wana ya ke indépendance Zaki na 1970 tolobite soki ni mikanda les antina bande ko tozana ko mondele azali moto ya mikanda bitumba oyo mikanda pezali bokoko pezali yango nde tusengi bolukaka mikanda na ba wenze oyo ya libanda botalaka mikanda ya Congo ebele mona mundia oteka ngodero mi isa tina pona yo zwa yango Mbuta mikanda to bandiko za moko to yebinde to kotambula soki ngonga ikoki matondo mingi Mbuta Kinsala loto lekimbango na Mbuta na biso Mbuta Lutumba Salamao to pesio 5 minutes na yo Mbuta wa Jamaro Matondo Mbuta merci mingi na oyo nyonso elobami awa et na ba développement Mbuta Kinsala uti kosala et puis na oyo pe nyonso tout moko na moko alobi et puis na sebele mingi na constance côté tali et détermination oyo Mbuta sita azali kolakisa biso concernant objectif principal oyo ekomi na biso sikoyo likambo etali fédéralisme que en tout cas pour ce qu'on a babinati kututé batna batfuba diriger côté na bango en tout cas les alliés capital pourquoi parce que ça fait partie ya ba combat oyo pour moment dans semi ayaki pour amener pour na biso ba Congo d'abord dans ce sens que tout faut vous que soit ba kandu kanzi tout ce que le Congo faisons un leader kat na mabele na ye pour akwa kosunga bandeko na biso na kati ya bantu na kati ya Afrique centrale awa likombe tali intimati parce que ceux qui au Congo a récupéré ma belle naïté, il sera pratiquement impossible de avancer vraiment na ligne de développement à malam. Donc binomo gozomona zo vivre misère nini otoza na ngolelo non seulement na Congo central mais na RDC mobimba pourquoi parce que pays wana izali mal gouverné. Donc manque de bonne gouvernance et ça la biso passe mingi. Alors il n'y a que les Mukongo qui pourra le faire.
Donc c'est un fait. Il y a vraiment Tina Tolanda Bissoni surtout pour moi dans 5 minutes leader. J'ai toujours eu confiance en lui à 100%. N'a que objectif nous so ya kinango akusugisa yango et puis Congo il va libérer pour notre wasiko kosunga bandi na biso ya Afrika. Au problème tout ça nango eza problème ya très sérieux. Donc to ko zonga susi mate. Pour nazaki même na conférence moko pour na mbetali Libye nataki bon bato zaki wana to quelques cases ya bundia Congo et mama babuna mayala et puis tout segment d'intervention wana bato ba ko tuna passer le même pancarte na biso batuni mais oh nani awe pour moment dans semi bon ko mulu batuna ki wana mais ye aza séparatiste pa iwan même si na pesika kana bi makambo ya Libye boza ko telemela batuni bazulu baloba mais ye aza na solution nango il n'y a que lui qui peut apporter la meilleure des solutions pour na Afrique centrale batika ko foka na ba mai oyo au lieu que bavana na bamboka na bango baza la peine espoir pour l'avenir à lobby bako apé ko développer bamboka na bango selon la communauté na bango selon la nation parce que na cas d'Afrique centrale il y a beaucoup de nations en tant que des peuples ou bazali que bazana mabe na bango il azana projet mobimba pona tout ça makambo donc il est temps de soutenir azali na mwana na ye mwana azali tellement très intéressé parce que maman bana ko empêcher même mais vraiment ils allaient qui témoignage moyen bien en tout cas à la fin ils allaient quand même convaincu donc et donc c'est très important si koyo biso ba Congo tous à la penda mi kamyambwa wana donc tout mettre en pratique tous à la politique il y a inclusion et non pas la politique il y a exclusion parce que ceux qui to sangi to zali ya kosangana ninge tata na mpungu yemo témoigner ka likambo etali ba Congo alobaka toujours que beno ba Congo ki mvuka kivana ngolo donc tout ça là fort wana comme ça et tout ko koma pena makasi pour na to défendre l'intérêt du Congo central parce que libération du Congo central ya onde libération ya Afrique centrale ya ngope début ya changement o pesa qui en tout cas ba africain ba ko se retrouver na kata bamboka na bango alors que na suka même que tango ba pesa ki ba promesse na bakoko na biso balobaki même que na lingala moi texte moko moké ba bi na français ba bi car en vérité dit le Seigneur lorsque les fils du monde des ténèbres arriveront à dévier collectivement le monde du droit chemin la lumière qui réhabilitera le monde proviendra de Congo d'Antoté là au temps prévu par le Seigneur lorsque l'étoile de la promesse viendra au Congo central. Donc, mokileza ya kobeba, mokileza ya kuyinda, mokileza ya kotengama. Alors, pour nous redresser yango, balobi ke so tangue koki, bokomona bakotinda bongo motinda mi oyo akoya kosukisa makambu o babengi mbotete ya Ntilulu l'étoile de la promesse et puis na Congo central na kata Congo d'Antoté là donc Congo central yango yo mbotete wana ezali nani mfumo mwanda nsemi donc il est temps tout ça na leader moko ka absolument na kati ya Congo wana ezaka mfumo mwanda nsemi parce que yé mutazana na vision yé mutu akoyede biso pona to ko s'en sortir tout se libérer parce que toi on a besoin de deuxième indépendance une deuxième indépendance qui permettre pendant que tout ça la mettre économie na biso tout ça la mettre la politique na biso tout ça la mettre la science ya na biso puis tout ko ko sunga mabele ya biso etambola malamu pona ba génération future bazala na kinkolete lokola biso tout na kinkolo ya lelo kinkolo wana donc faut to kata basima nango tango koki donc vraiment merci mingi na intervention de Salamaki et vraiment na zane sengo mingi et puis na usenga ke botinda bisobe moi motanzamba tinda biso moi nino mission otoyoka yokanto to polisa suba ile makasi matondo na zone sino maloba matondo mingi butana biso salama uto le kimbango pa ya butana biso ngana poko pesa bongo 5 minutes na yo pona likambu oyo to sidi kolbalelo parce que ngonga ezali kokende matondo malomboka toliko kayote alors toke lombango e pa ya butana biso riva paulo mbuta zomalo butanzola meso namoni kokose ezali okoyokana te
tokene mbango toki kopesa bongo maloba epai ya mbuta na biso maleme mopia po tokene kosukisa epai ya nkosi ya nketo mbuta citation zenu mbuta maleme mopia maloba mboka matondo mbuta sunda kopesa so maloba mpona kopesa mwa maloba ya suka na émission ya poko lelo oyo concerné toi d'ici donc leader te reconnaître dans la façon nini et puis champ d'action naïe bref la manzi bamuta ici présent dans le plateau ba lobby ya mingi mbuta si dans son ko sankento ata si je peux ba point de vue moi mingi alors c'est que j'aurais pu ko bakisa na suka pour le hôtel sakaka ba mbuta ba besoin de besoin pour lelo que na zamba moko bukongo na bukongo ezote biso boye mufinda yo aussi kamulendi tonga na nkosi zoliko donc leader azalaka moko na esika ya azali leader wakanda azalaka moko ndolisi wakanda azalaka moko na esika ya azali kuna nkaka c'est le seul qui nous représente là-bas na mboka wana c'est le seul ozo représenter ba kongo nyonso na kati ya kongo de tote là na kati ya RDC wana c'est le seul pe na poto wa toyebaka nango que tout ça na leader moko oyo fuma si matindeli biso ezali yembuta sitantsonizeno pour azala biso na mboka na kati ya émission yaba ko bali tout moment pour kondolo muzolo atanza mapungu mamoma kaka mali ndabanga muntu mina mapanga oyo mfumo na simi atindi so boboye ko tosa ye oyo so bino bosala ezamona valeur ezamona valeur mon côté pour mon fin d'ailleurs mon sika on leni tonga ko sizoliko mtwali sazara moko oyo iseni bimbolanda yewa ndi muntu bokolanda alors muta nazana komandi to moko na ko conseiller bandeko na ko conseiller surtout tout la possibilité wana ya kotanga komandi to 16 septembre ezana kikongo kaka komi tulande no kaka mtwali si wumosi na mboka kuna nchi ya Kongo yandi kaka mu kia mputu infumu tansi tantunze nukaka voilà mbute bayaya na bandi awa ngana sukisa na sika wana parce que fototika ngani oyo ezoko chabiso justement ezoko komema biso na pasi ezoko maintenir biso na pasi podia nkwata bamantsanga mutiko ni na sukisa wa mbuta eza na phrase na mois de devise tout ça on a tabunja Congo c'est-à-dire TSV tout maman sala vulsa tout maman veut dire tout ça mon konzi et sur tout si mon côté on se ça amour ils ont na valeur mon côté na valeur à mon côté sala parce que va le dire qui ça libasé na comme le bamona yo zali ça musala alors au senda et puis vuluza parce que ils ont la nature na biso ya ko vuluza ya ko sauver ya ko bikisa biso na logique na biso na nenka ka zote ya biso lo edike ya ka diandudi lo si la bakifuma mais ndeko ya bi ka diandudi akia boite en musika c'est qu'il y a une notion de l'antenne alors voilà ngai na bandi na sukiawa bamuta bayaya en tout cas c'était un plaisir comme d'habitude de repartager et puis voilà ndalu ambote kwa bino babo et puis mbalasi mato nubuta musamni matondo mingi mbuta walembe mompia tulekime mango epai ya mbuta na biso konsianketo mbuta sita nsonizeno pona oclotire bongo opesa biso oyo ozali na yango na suka po ete totika kopesa bongo maloba epai ya avant tana kotanga le BDM c'est quoi après tokoya kopesa maloba na mbuta na biso na kati na studio mbuta nzambi poatila biso okukalekela oma Kongo mbuta sita sonizeno maloba mbokani. Merci mingi matondo mingi yenge na bawonso no watukele mukikongolo bakama ngavo lembo musika usukula ngani twamvimba ko merci na oyo representant des joueurs aotiko
olimbo la bino maître Kinsala ngai bo namonaki ke makambo ya mwana nsemi ndenge batunaki nga makambo ya libi wana mais oyeko nyolola yango vous en avez raison que mutamonde aussi à l'équipe déjà ma frontière yango wana batuni batu mususu teme alobi kaka ye alobi te pona nini mais lukula yo lobby vous allez quand même un peu bouche autorisée donc bato nyonso bazoloba kuna o bazana ba responsable tango bozoko loba vous avez bouche autorisée parce que musapi moko esukolaka elambate donc je crois que teme ya biso ya mukolo ya lelo yango kaka na lingi koyebisa bino ke du moins leader na biso nyonso ne mwana nsemi meme kuto osumbi bangombe ebele na kati ya lupangu me batiaka kaka mobali moko kuna na kati ya bangombe moko kaka sobo tie mibale babandi kobunda meme banyama donc biso nyonso faut tozala derrière mwana nsemi pour que akomisa biso esika biso tolingi kokoma a libérer biso yango wana biso toza na chance nga naza na chance bino boza na chance po boza na leader oyo akomi omoni natunaki awa mutu ayebani monde mobimba o chaque seconde bato bazotanga ye me mutu moko te alobi na nga ke non nga naza na papier moko akoma naza na yango ngai nakoki kopesa bino ata papier moko te epa nga na wuti ke voilà eza kaka baconstitution na babengaka nini bastatut oyo tout ça yango wana nazolaki bino exemple ya premier universitaire ndeko na biso professeur Nkanza Thomas atikali kokomate alexaki nga ba manuscrit je crois banaki kokobanga mais vraiment muta muntu na age ozali tokomi déjà na ba 5 heures biso nyonso lere nini bako corriger yango lere nini bako imprimer yango etikala ndenge wana na kena tango ba yiko fungula ndaku walobaki na ngai so na zongi te oya kozwa manuscrit wana opesa pa ya professeur wamba na kenda pe kuna babwaka yango kaka donc ngana kanisi ke tozana chance munene oyo bakoko na nzamba tineli biso lukula mutu lukula ne mwana nsemi o azali na ba connaissance oyo azana ngo azoko transmettre yango na ba jeune pe andimi akufa pona ko défendre babele na biso oyo ezala libéré tozala bomoko tosimba ye tozala simana ye oyo akosenga biso tose mobiliser pona mabele na biso yango wana ndenge maître asengi représentant des zones en France que mutuna muto o ayebi wakutani na mwa document historique oyo ekoki ko pesa biso ndenge alobi ke mundele eza problème ya kokoma parce que oyo pe tokosala na Paris ezali vraiment document moko historique wa beto mosi mpe tonsa valoriser ba beto mosi mpe tokubasa valoriser ba na mpe na kala yezi photo eza ba leader boba wonso no baba kanga mukonte indépendance banatazo kuna pour que yakala net document ya référence vraiment matondo mingi mutu na ba responsabilité o azu ya bedem asalango na motema moko na pouvoir o ya kosala pour que tokende liboso moni parce que makambo oyo nde mwana nsemi akomi oyo akoma si oyo kaka na yebi o enfin na yoki mais auto yokite na yebite donc na kanisi tozala esika moko totika ba mésentente tozala bomoko mike membwa leki la bamosi sika mana bamosi plus rien ne sera comme avant rien qui peut nous faire reculer nous ne devons plus encore être des porteurs de mallettes totika makambo ko nataka bankutu za bantu to yambula to nataza beto mosi to kula ntoto eto ndo ntoto vokulu ndo zolo sala bilanga biandi wele sala bilanga biandi etala kutu maître yani kama ngau muta honorable mwana nseme voyane vomeni kula bakongo kuna nkundi kwanika kuna vwanda bansadila nzwandi nzonzambi kasambilanga je pense que letuba wonso no okala liboke moko pour que oyo zoko luka tozala lokola ba muta na biso oya kala basengaka indépendance bazalaki elongo bazwaki pe yango biso pe tozala ndenge wana vraiment matondo mingi yenge ba wonso no bakutulembi nzambe mpungu tulendo
kakale ebeno kakutusaku muna pasi muntu kadi atasinza kitoluka mu pouvoir yo yiba mpeni ko mwana nsemi yo yikulu sini pe transmettre kaya mono ko meya beno kadi lembo musika sukulanga nleleko matondo mingi to kumipenda bongo na suka emission na biso to zubi bongo likambu ya ntwadisi tuzali kobenga bantuka Kongo nyonso bosi okota na kati na BDM. Et le BDM c'est quoi? La réponse est simple. Le BDM na otanga yango na page numéro 15 na beaucoup oye écrit par l'idéal du BDM, première partie, page numéro 15. La réponse, Patuni Motuna, le BDM c'est quoi? Le BDM, Bundu de Mayala, est un parti politique qui tire son nom de la culture négo-africaine. L'idéologie du BDM est puisée dans l'esprit communautaire africain. Le BDM est le parti de la renaissance de l'espace d'Intimanti, de la renaissance africaine. Le BDM est un parti panafricaniste d'avant-garde dans l'espace d'Intimanti. Le logo de la RDC est une tête de léopard, la lance, l'ivoire et de palme, tandis que le drapeau de la RDC est bleu, jaune, rouge, plus une étoile. Tu as compris? Point d'interrogation. Le logo de BDM est un triangle jaune inscrit dans un cercle vert, tandis que le drapeau de BDM est un tissu blanc au centre duquel se trouve un aigle royal entouré de 3 cercles. Bleu, la conscience, jaune, la science et rouge, la volonté politique. Voilà. Tokomi bongo na suka, voilà ce qui est BDM. Bala ni nyonso tozali na ntwadi simoko e kombo na ye ne mwanda nsemi ne makandala bika betu za onso tutulanda ntwadi sieto e bika beso onso tusala mambo ba onso non ntwadi na biso azali kotinda. Alors soki na komi bongo maloba na ngai suki na wana Kongo imuna Kongo tona mbele Kongo imuna Kongo matondo mbota na bino mingi turuka kunzundi na tekumamba lwangu lemba mulazambangala Kakumbwe tete akakongo Kongo dieto jane lukengo Kongo dieto jane Kongo nimi Nensaku, nempanzu, ya nzinga Ya lama kwa makuku matatu Makuku matatu malambe Kongo Okukwalekela oma Kongo Kongo jatusisila bakulu Kongo tangika baswe masinga Kongo imuna Kongo Kenzoka Kongo wakenzo lenza Sala wayala sala Vantanu Kamutiko Tobola kosi Tobola moya Kongo imuna Kongo Kongo imuna Kongo Kongo imuna Kongo Kongo imuna Kongo